Olingani. Ah. Natikaka batouche. Nakopesa nga. Oh, napesa bongo na osala. Napesa ngo soki osala. Osombi ozimbongo. La famille. Kasi ozwaka opesa ngo. Mpo na nini, Ramses? Yo nde moto okosomela na telefone, benga na opesa. Donc yo kosombelanga mpe telefone? Oh, na momo te. Ngai na étudiante, naza besoin Android, nasala makambo mosusu. Eza teke nani osalaka toujours batouche, batouche, batouche ti wana. Il faut nayeba quand même euti wapi mbongo yango, ozwi ndenge nini. So ozwi mbongo ye nano, nga na moi nano mbongo wana, après toyebi ndenge tosala. Yo ozwi mbongo, kosombaka telefone mbala moko. Te, ngai bapesi nga mbongo mpa na biso na ye naona nalakisa na Ramses mpo na dossier nango. Na mobali? Ramses mobali na nga nani? Lelo nde oyebaki wa mobali na nga Ramses, tokola ti. Boni koso nayebaka te, namoni nde bandi ochange comportement, nde mwa kochange mwa banini. Mais moto kaka nde asala moto achange. Ramses, ntango na mwa mama wa molonga te, mpana na osala na ochange. Makambo alonga te. Oui, makambo malonga ezosalama te. Ramses, combien d'année tosali? Obi o deuxième fois nasanti bino ozoloba bina biloko ya boya. Combien d'année déjà tosali nga no? Combien d'année tosali? Combien d'année? Okomi nga baannée bani? Yo bosali baannée tosali po tobande kolinga banda twana mike, baekole primaire, bani tosala. Sikoyo osali? Ramses, nakoma olemba, nakoma olemba, papa. Okoma olemba? Oui, nakoma olemba. Misala eza ebele. Bon, Ramses, okoganye mpe vie, boke mpo bete mwa coup de main, banini banini, okoganye mpe vie mingi te. Mwa bajardinier bazali bazosala mpe masi, okoti mpe na ndako mpe position na ondima teke aza jardinier. Mosusu mpe omone azosala mpe na sécurité, mais otale boye, ondima te. Bacuisinier bazali, makambo eza ebele, okoganye yango mpe vie. Nga otinda nga nakozala Natindi yo te, naopesa nde exemple. Ozotanga misala. Sikoyo nde toa tovivre te. Mais tozovivre na point normal te, Ramses. Na mwasi ka ndenge olobi mambo ya telefone, oui, naa besoin telefone, naa besoin alata bien, naa besoin azala mpe présentable epa bato. Naotambola mpe nao na nzela, na présente mpe pa bato: e yaya, botala oyo mobali na nga. Ke mpe na famille na nga, nalakisi yo mpe ke no, oyo mobali na nga. Bato batali oyo banini, ozalaka na beauté. Soki lelo ozolata bien, ozomona mpe ya mwa mbongo, ekosala mpe genre epa bato. Na bauniversité ozala moko ya conférence mpe eza nakosala ngai hypocrisie te. Baninga bayaka na mibali na bango, e te mobali na bo. Sikoyo ngai na omemo mokoni na présente mpe pa na bango. Donc yo nde ozala, donc mo présente nga eza te mpona pola naza solo, naza ndeso ndenge nini yango ozoka soni mpona? Eza mpona ndenge wana te, mpo bango bazali mo baye na mwa mutu na ye, bofandi mpe boye, oyo abimisi mwa si bouteille, oyo kuna abimisi mwa douce. Oyo obimiselanga nini? Ndenge oza wana, yo oyebi yango. Ines, batata na bino bapoliticien, esika baza bafonction, balingi kotika misala te. Totikala koyoka te mosala moko ya leta o nous engageons, ezalaka te. Leta ekóma kaka oyo azwi mwana na ye akotisi, oyo azwi te. Biso oyebi bien, nga nasala ISTA, obinga na technicien. Lelo nakoma na ngaka technicien kaka ya babalabala, bacourant ekatani, singa kokanga, bani tusa. Faute ya nani? Faute na leta na bino, leta na bino. Soki alobi aluka biso bato ya misala, tozali bato ya misala maboko, baengage biso, tosala. Ngai naboyi te. Nakendaki journalier ya pamba awa na société na biso ya électricité ya mboka na biso. Yo omona wapi moto asala stage ya ba 2 ans? Oke stage 2 ans. Sikoyo olingi nini? Ka vino wana oyo kati courant na makasi, ntango okende koarrange yango, babengi, bapesi yo mbongo bongo no. Mais ata bastagiaire omonaka na basociété wana ya électricité ya mboka oyo, bavivaka ndenge wana. Est ce que na mboka na biso na Congo toyebaki faider oyo bobenga délestage? Biso oyebaka yango te. Basalaka yango na nko mpo balia la. Okomprendre, moto ake na stage 6 mois, une année, 2 ans, 3 ans na stage. Ramses, nga problème na nga eza luka eloko moko boye oyo oyebi ke ezokotela mbongo. Nga na nanga mwasi ya Ramses, nakotambola nzela, nakutana na motu moko abi alingi nga, naboya na ngai. Ah, esika nga alingaki kokóma nde yango wana. Wana ocomprendre nde place wana, nde place wana. Soki moto, soki da mwasi akomi koloba boye, seki makanisi wana eza déjà. Nalobi ndenge ezali, naoloba nde mpo na mwasi nakondimaka teke lelo nazanga mèche, lobi nazanga telefone, nano okelela mbongo bamega, nano okelela, ekosimba te. Ramses, après toujours na baparent na yo. Baparent na nga sikoyo, mosano nini? Mobali mpe asalaka mpo na mwasi na ye mosano sikoyo nini? Ngano na bali yo te. Lokola balinga na tokosala dépense mpo na nga te, mpo balinga nano. Mais oyo ekoki ya mike mike nasalaka. Ramses, we eloni te, olingo oyebisanga nini? Donc yo lokola balinga te, maosala dépense mpo na nga eza te bongo no? Mais oyo nasalaka na ndenge oyo ngai nakoki, mais sikoyo soki ya minene. Mais il faut ezala mpe au-delà, tose limite te. Eza nini, papa? Kilo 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 eko libanda, câble yango oyo, câble yango oyo. Nzambe aza bolingo. Ah. Kilo. Monde eza. Il faut tosende. Tala. Tovandela. Tovandi boye ti. Tovandela tozonga na mosolo ti yango. Wana unité. Téléphone natiki na charge. Tobenga Ramses. Ve il faut tout signaler déjà. Pour eza wana. Oyo kaka donc omoni oyo eza oyo shida. Shida. Pero, mo pero. Bon pero. Songi songi da nota. Yega boye songi songi. Nalinga koyemba en solo nkita na ngai awa kabelanga mon bonheur. Quelle facilité! Na bopete omoni oyo so toyembala moko tata ewumela te mbala moko. Donc esenga yango mambo ebele te mpo ade babimiseli biso ngo deja libanda emonana na misu. Sembola elongi na yo puto lelo futosaka ye telefone te emoni bongo mosuki te sikoyo te yelo sikoyo te eza biloko ba 2 heures monde eza tosala bashida mosusu topikola bacable mosusu ezalaka na kati ya sema bien, mais sikoyo oyo nde eza wana eza lokola likolo eza facilité lokola vie aza na bapince aza na biloko ya minene. Tala, omoni awa nde eza papa oyo eza vie te toampiaka touti kope esimbi te. Soki toyebi tosalaka mambu na ndenge obanga tozela kaka butu, bato mosusu bakoleka na nsima ya biso balongoli bor te. Emoni nini? So mwa eza tobenda ngo. Yoka, eza déjà eza moni eza déjà na signe moko ya faiblesse, eya na signe ya faiblesse. Omoni so moni mpe aleki na motuka, soki amoni atimbeli amoni biso ayebi nga. De quel bonheur! Tala, tala, tala. Ata lelo na napanga rien ashe mike mike ya mokili ya bien na baspesimen oyo ya rare tikali awa na seyebazali. Ata lelo na keleli na panga rien ashe mike mike oyo ya mokili ya bien. Aluminium oyo eza ya bachinois te, oyo eza ya aluminium. Eza bien, oyo eza ya bachinois te, oyo eza ya baaméricain. Basala ngo na 1973 nde batiaka câble oyo moi na 1973. Komba ya Mohamed Ali na Foreman ebundama na 74. Sikoyo yango 73 batia Mobutu atiaka yango mpona bato bakoto oyo balandela komba wana oyo bazwa courage oke stade te. Komba Mobutu ya Mohamed Ali ebundama na 74, donc Mobutu atiela bango na 73 mpo bato baoke stade te bazwa moyen ya kolandela yango na TV. Donc yango wana moi teke elembi ebimi libanda, donc seke biso fo tolongola yango mpo batiela bango mosusu ya sika ya desert. Benga Ramses, tozomela. Toke kasi tozwa combo yo mpo ozalaka koya korevese na nsima na okoya korevese mabe no yango te. Tokei tolongwa mbala moko. Okende nga na olanda. Longwa, merci. Kende na olanda. Ozo comprendre eloko moko te. Ndoto nga nalotaki yango oyo papa, nalotaki ndoto na oyo bakabeli nga mbongo, mbongo yango oyo. Ndoto na yo elati nzoto ozolota te. Na biso ya Ramses. Toke tozwa combo, ozolala ozolala. Molai te, mokuse te. Na innocence ya bomwana o. Pembe te, moyindo te, lange. Ah te. Oyebi bino basi bino nde botinda biso na moyibi e. Bino basi bino na moyibi, bino nde botinda biso bino tokende koyiba e. Ke bino mo mpe bato bokaba bosala bokaba basi mpo bapoliticien bosala mpe basi bakaba bokaba bango mpo ba PDG mpo banani. Baje na bango wana nde baje na bango wana, baje na bango balingi biso tozwa misala te mpo bazwaka bamama na biso, bazwaka basheri na biso, bazwaka bandeko na biso ya basi. Ebon faute na bango to oyo ozosala mama malonga te nake epala kabenga mwa 500. Mais bapesa biso misala, mais boyebisa batata na bino bafungola mitema bapesa biso misala. Soki te bokotula mpe kaka boye, bokokoma mpe kaka basi ya bandeko na baninga na bango baministre, soki ba PDG, soki banani. Otikalaka yaya quartier. Nature ya quartier. Kombo osalaka bien nde babengako yaya quartier, esalaka Mais bien. Bato mpe nasala nini sikoyo? Nakokozwa mosala na makasi seke yo tinanga sikoyo nakota science. Nalotinda yo Te, nakota te. science. Nalingi nde oluka Ramses, nga na mwasi na fleur yango mpe okoki kofane nango naolinga mpe teke nafane kaka boye sa Mais osala ofane malonga na chez nga. vie. Ofane chez nga, Nga si nalinga yo. condition oyo na bacondition oyo tocontinue nango. Ah, Ramses, tozala bato ko. Petite nga amoni okomi na faux esprit ya okomi na esprit mwa mabe naomona. Ines, koluka te esprit na ngai ekóma nde mosusu. Mpo nde esani. Esala nini? Eso bango kolakisanga mosapi te, kolakisanga mosapi te Ramses, ntango olobanga kolakisanga mosapi te. Guerrier oyo ozoloba na yo guerrier. Kiguerrier mpe ezalaka mpe na mbongo te, osala. Nga naki président, biso maseki te. Oyo bino bokuna bamisuku na eyule biso yale zwa eboma eso nayika tobika bongo maseki. Ngaki président maseki te. Kasi président sala mpe ntina mokolo ya lelo ti bamona mpe président azalaki na ista, aoleka mpe boye wana mpe mwa prado mwa bien, aoleka mpe mwa eloko mwa ezotambo mwa cheche mwa calme aboni koko Ramses. Ah, nga problème na nga eza luka nde vie. Balobi teke souffle de vie ozanga, mais luka nde vie oyo ozwaka mwa mbongo, osalaka mpe bien. Oza mobali kitoko, ntango oluka mwa mbongo, olata mpe boye, esala mpe mwa aisance mwa bien. Otemaka mwasi alati bien, mwa mobali alati so ndenge esala kitoko te. Sikoyo so nakoti, nake nakoti bandako, basengi ngai yo napesa. Okomipesa yo moko. Même. Opesanga na nde ngai natini okokota science te. Ngai napesi nde comme conseil, luka nde mwa na bamaison ya baindien, tomona bazo engage mpe mwa bajournalier, banani banani baza baosala, epe bachinois mpe tomona bato baaide masa bazali, banani banani, bato baosala ebele ebele, tomona bande babima na baentra nini ya nini. Donc ngai nde naza awa, naza na makanisi na ngai na ndenge na nga. Ngai nabulaka te ata un jour kendo nakota kisi, nasala soki ndenge nini, nazelaka moko Nzambe akolobaki mokolo na ngai ekoki ekoki. Eza te ngai nasala, non, eza te ngai nasalaka na nko. Okomprendre? Yo oyebi combien de mokosoka na ndako kamwaka carton esika nalakisa nini, natia bana j'ai l'honneur, j'ai l'honneur, combien de j'ai l'honneur natia kuna na kati ya kokomela bato bamikanda, mais bandimaka te. Sikoyo nasala na force, nasala ndeni? Sikoyo so mpe nabi kino na bana ta bavoyage, nasala ta voyage Équateur, Kinshasa awa, na nsima na tiki okoto bato mosusu baya kozwa yo. Nde omoni commerce malamu osala nde yango. Abo sikoyo nasala. Babongisa bino na banzela te, aloko osalela bavoyage ya baéquateur. Sikoyo nasala nini? Sikoyo olingi nasala nini? Mosala nini olingi nga nasala? Ines, okomi na makanisa mabe. Donc ndenge osala, nayebi daki no bakomi kolingo na moto mosusu. Yo nde okomi na makanisa mabe, yango olingi ozwelaka raison. Ntango ozo kolinga boye, ntango okomi koloba keno okutani na moto ani kolingo, seke yo oza na moto déjà olinga yo. Moto aza oyo asala mabe nde moto apasaka mabe mpona moto omoni alinga ngo wana. Oh. Petite. Telefone kuta pamba, kuta mo telefone pamba ekomi problème na ngai, ekomi sone bosikoso na bino wana. Petite, nayebisa yo, kosala nokuta erreur te. Nde osala. Soki omeki kaka, nayoki olingi motu, elongo nga na osala. Osani. Otika ondima te. Osani, osala ngai to motu wana. Nayesoka ndenge wana, sanga 3000 francs sengaki. Après koganga nyonso oyo ogangisa na mwana wa motu, na osala boye, na osala boye, osenganga 3000 francs, eboso 3000 francs nauti epa mobali mosusu. Sikoyo okabelanga te. Na opesa te, Ramses, na opia te. Melinga. Na opia te. D'ailleurs journal oyo kobenganga te, nde nakila kolala bona badérangement, na opia te. S'il te plaît mama, na kati yo te. Est ce que ovérifiaki, oyebi kalalaki place ya mabe? Parfois ntango mosusu mwa problème na famille na ye, aparticipe ere ezalaki te ou bien comment? Mbe garde corps na ye ti. Mon chéri, il faut pas dire ça. Nga kozala garde corps na ye te, et puis na kala donc aza na kozala garde corps ya Afrique te. Tuna osiki yo nde garde corps. Non, ça se concerne pas, laisse ça. Hein, ça va? Non, ça va, ok, ça va maman. Nazwi rapport olieke to continuer kosola na absence africain. Moi je vais faire tout, naobenga ye, nzela nabenga ye comme ça nayeba suite position na ye so eza ndenge nini. Je savais pas ye. Super. Malheureusement ezoleka te. Nayebaki yango très bien. En tout cas bino bozala baraisonnement mo ya bino moko. Bamakangu oyo, bamakangu, nayebi te, nayebi te, mais salaka effort, bosolola na ndenge na bino mibali, eh. Comme ça nayebi ke bozwa solution malamu. Ezalaki alala ye na makambo ya famille, ezalaki akende réunion, papa na ye to mama na ye aza azalaki malade. Nayebi ke ezala nango kaka bongo, hein papa? Natungiso mingi eza te. Non, ne t'en fais pas. Moi naosala tout, naobenga ye, tokutana na ye ou bien nakoya ata na ndako. Esalanga bien. Ça va, nango na ndako, comme ça tozwa temps ya kosolola na ye, toyeba soki eza nini, soki ya nini. Bon, tokolakela mpe nano, tokoloba n'importe quoi te, parce que toyebi nano place aza te. Peut-être ata mosu mwa problème moko boye, c'est ça. Problème eza te, nayebi ke nayambi yo mpenza ko likolo ye mpe oza moto ya bakanda. Yaya, naza na kanda te, nabeta maboko ye mabala combien na rata. T'en fais pas, chérie. Bambe loka balumba ya balinga babalanga na boya, bakadi oyo na boya, naye komitika epa naye mpo aboma ngai ya. Africain, mobali ya mwindu. Non mama. Ok. Ok, ça va, merci. Maintenant sikoyo yo olinga kokota likambo mpo obakisa nini? Boye bilobela nini? Bilobela nini? Sentiment nini yango se ezwi ye ya ye ya kokata nga mpe bongo te, kokata nga mpe s'il te plaît. Nabesi, ok? Ça va, eza likambo moko ya kocontinue so bandeni te. Na mobimba bongo akomisanga na kasanga mbanda ne. To nga na moninga génération nini? Je dis bien que c'est terminé parce que ake déjà, ok? Bobo ndumba mobali na etali nga na nini? Non chérie, ne t'en fais pas, ok? Wana kutu eza nde africain boyo mokolo okuta na occasion. Nayebi yo ndenge ozalaka, viens, viens. Yo nalakisa eloko mona asombelaki etikali na motuka nakoti na te. Omona donc il faut s'organisaka kaka so ozwi lar ndeti nde totekaki cable wana, omoni cable ya liboso toteka oyo ya 8 mètre, mbongo nga nazwaka, oyebi eloko nasala? Nasombela yango nanu lecteur DVD, natalela ba CD na nga na ndako. Donc nga mbongo nga nazwaka ezalaka mpo esila na malewa te, na bawiski te. Bona yango esila na malewa na bawiski. Oyo nasombela mbala yango wana, yango wana sosolisanga yango bandi mama oyaka yaka nana lisolo mwa ya bien abetela yo yango wana mpo olakisanga mpo elamba oyo soki corbeau, soki roxini abimi yango nono abimi yango, soki taureau soki okima. Rolanda rouge, mais quand même nabimi propre. Ngai nabimi sali te. Nalobi bongo te papa, apprécier l'homme à son époque. C'est mon époque, yango moni nazwi mbongo na ngai, nasorganize, nasombi elamba, ozomona. Ngai napesaka valeur, ngai aza moto ya valeur, ngai naovalorize mboka, couleur ya drapeau cinquantenaire, naovalorize cinquantenaire mpo namona elamba oyo eleki elamba oyo eza te. Ya solo. Elamba oyo eleki elamba oyo eza te, oyo olata yango boye koumela te, kosila me nga cinquantenaire. Papa, nakosomba kaka parce que naza organisé, je suis bien organisé, na ndosomba kaka. Tali. Problème eza boye, mwa mai elo nabengeli yo parce que toyota kobebana na Ramses makasi, vie na biso wana akobebana moko te so ya bandeni, mais oyebiki vie wana azosouffrir. Ngai yebisaka azo te, asufraka. Tanga yango na yo olobi azo wana eza lokola otanga yango na futur, tanga yango na le passé, azosouffrir, asouffraka. Non, na présent, na présent non, parce que so na minute oyo toovivre na ye, vie wana azovivre délige, omoni kotanga. Délige yaka mpona aquarium bambisi. Délige dans sens ke aovivre enfer, mais sur terre vie aovivre lifelo. Tala, babotoli ye mwasi Ines, babotoli ye no chéri vie, lelo andima. Tala mokolo ya vie wana, age aza nango, vie andima, bosani baétude nyonso asala, akita age mona biso to aloyiba bacâble. Mpe kopa câble yango ye moto aya kobranche biso. Mpe motema mabe nene, kindoki ne emonani, aboyaka te koforme entre ngai na yo, mutu moko ayeba ata ndenge nini bakataka phase, nde bakataka neutre mpona kobimisa câble. Égoïste de métier. Sikoyo. Mpe pardon yaya, aotala te ke héritage akotikela banani, toza na ye, me alingi kotikela biso te mosala, kotikela biso ndenge ya kokata câble. Nakotikela biso ndenge nini? Ye aza na posa, ye azala kaka titulaire. Omoni nyonso tomoni bor, tobengaka ye nde aya po akokata. Donc ye aza na posa nini mpo nakanga biso bien? Il faut biso tomonaka tozala baincapable ya kopikola bor, tobengaka ye nde ayaka mpona kopikola bor, mpo atonga komona. Kaka nde nayebisi yo te, baclasse ezoderange makasi. Parmi ti tobanda basession na biso, donc afala fota bafrais académique ezangaki nga. Nakomi nde na banini, badettes ebele kuna, mpe na libero bambongo wana mpo nazala libre. Alors so nasali yango te, donc mystique. Ok, nayebi kaka nde nalakaki yo mbala mosusu oye oleka nango, Nakosala yango, donc natiaki yango deja na programme. Donc kobanza te ke ntango oyebisa ye nga mbala wana eza keno eleki boye, nakoyeba ndenge akosala yango. Toutefois, ndeni boulot, journée epasse ndenge nini? Eleki nango, mais makambo ebele ebele kaka. Donc nakoyeba ndenge akozwa temps naluka na explique yo. Eza nabimi kutu, donc ti omoni nga na ya boye, esengo vraiment eza te, mais de toutes les façons oyebaka ndenge oexplike. Problème yango, yebisa mwa ndenge nakokoma ya 100 minutes. Eza nango grave te. Makambo mosala ezala computer deja ondolobaki ye makambo ebele ebe, donc ya un problème na bezo marché te. Quand nde nayebi so ye un problème, mais problème eza que tala kaka tosisa nango makambo na oyo eza ya université, nakoyeba sikoyo ndenge akobetela yo po eseleki nango déjà. So moninga eza keno nazobetela yo mpe na courage boye, eseleki nango déjà. Donc eza donc obetela yo kaka po oyeba quoi, oyeba esika nazovanda. À chaque fois, s'il y a un problème, il faut tout se partager. Opesaka mpe baconseil, peut-être moko akozala mwa capacité wana te ya kozwa basolution ye moko. Ntango tozo se comprendre, koaider mpe biso mpo tomarche mpe bien quand même. Tout à fait, ndenge ozoloba. Ça va, problème eza te. Nakoki nanga nyonso to olobi, nazopatiente, mais nakosenga vraiment na part nakosala quand même effort, osala mwa effort mpe ezala na mwa rapidité quoi, po talaka mwa baclasse wana eza vie nanga mobimba. So olonaka ntango, donc chèque ya libela wana, asala yango vraiment effort, nafuta bambongo wana mpo nasala mpe baexamen. Ekoaider nga soki olibérer ngango avant. Ne t'en fais pas, ekosalama nango po natiaki yango, eza na kati ya bapriorité, yango ezali. Mais le jour wana nasepeli ye te, le jour wana nasepeli ye te. Bamasi oyo bona obetaka delix wana a moso toya biso, mais nayebi ke oza marié, so toya biso mibale, etiaka makambo mwasi no na part. Masolo neti ya ndenge nini nga na? Te, nalobi nde masolo ya mwasi no, même so bwana delix yebisaka ye atiaka mama mwasi na part, mwasi no a part. Mais mama, nalobi makambo mosusu fo ovandaka, oyebaka, okomprenaka. Est ce que omoni nga ti tovandaki na kati wana, ngai nabandaki lisolo moko? Yango nayebi so te, so ofandi na delix ya moyebisaka ye babilo mosusu abimisaka, nasepelaka nango te. Ye kuna aza na part na ye, nga mpe na part na nga. Nayebi koza marié, na ndimaki soki ezalaki so nde ndenge mpe nasala mpe na ndenge mosusu to se comprendre ya makambo wana. Yebisa delix azalaka na baréserve. Nakoluka moya koyebisa ye, po de toutes les façons ndenge mpe lisolo yango ndenge ebandelaki, na comprendre mpe ndenge nango te. Toutefois tovandi boye, tozali na masolo mosusu, ba lisolo moko esurgir. Eza bablague mosusu, moto okoloba boye, yo olobi na yo, mais eza eye mbala moko mpona koblessure motu, aya kitoko te. En tout cas, j'ai pas aimé, hein, nasepela ye te. Africain, programme nini towana lelo? Yebisa ngai, lelo tokende api? Sikoyo oseki makasi boye nini? Eh, ngai nakokala nga fana na ndako te. Obiki eza somo. Oh, ebo delix yebisaki yo te. Baimprovisation ya boye. Ngai nakokala na ndako te. Bokani nini nde? Nga natuna nde yo so oyebisi nga kaka sikoyo, nabengi tilisi azonga, abenga mpe delix, toluki chemin. Ah, mais kasi totala lelo eloko wana entre mont Fleury wana nini? L'impact. Bon, wana l'impact wana. A participer, donc nazokela vi nanga Jésus ya to trouver les solutions. Oyebi nini, vie aosouffrir, kobotola ye mwasi na bamakambo wana nyonso, aosouffrir. Te, ngai nalingi sikoyo nini? Tosala ndenge kasi. Tozwa solution, tosala boye: ata Paris Foot vie baobeta te, tolukela te solution moko boye, abetaka ata Paris Foot, akolinga mpe Paris Foot, akolinga. Okotia liso na Lilite. Te. Wana kutu ozokoboma ye lisusu avant mpo je wana nde nayokaka kaka ba x carré soki nini nini wana. Ve oboma ye, oboma ve, okotia ye so na babiloko wana. Amo esalanga mpasi, naotala sikoyo emo Ines yango azoleka, nazwi sikoyo image ya vie nde yango vie abima na soir, alambi fufu, azoluka ata likayabu. Ramses asouffrir. Azaka na elikya moko abini, alambi fufu oyo nayebi te, me naza na elikya kaka ke na vie songisongi. Eloko na bosanaki ko biso, vie aza songisongi, matricule 00, faux vie. Ata nde naoloba toluka moyen nini tokosala tosauve vie ka vie asongisongi. Oyebi ke vie nde aza wana, bapetit tout ya veni, bana wana basi oyo balekaka wana, oyebi mpo nini bana wana basolisa biso te? Abebisa baréputation na biso, aloba ba n'importe quoi. Bolinga bajeune te, bana eloko te, bolinga bato baka na mbongo, bamonana bala. Vie abebisi baréputation na biso, donc okosupporte te. Neti nga, neti moto wa nga, vraiment ata obebisi réputation na nga, mpo nga mono nabebisa réputation na ngai, nga mono nabebisa réputation na nga, réputation na ngai ebeba nango. Yaya, tala liboso, tala te. Nini nini? Tala. Obi keni, obi nini? Yo mpe tokende tozonga mpe elongi ekoma okoma lokola cable ya courant. Motiko bagafe, motiko babilo nalingaka te. Nakoma koma na elonga cable, donc yo komofinga nga nakomi lokola cable. Nabi te okomi ke komona oka boye elongi no telema yo moto ya mosu awa yo moto omonaka cable ya liboso na nga okomi komona lokola cable oyo cable oyo toyiba. Wana ekomo manke nga respect nakenda nga kasi. Te ah. Te masa. Po oyo eza cope ya shida. Nde tomoni namoni obongi eh. Okoma bosana cope na biso. Te cope nga comme nga naliaka yango wana. Cope nga naliaka. Bayelinga ku sud pa asi ya bondi asi ya coiffure na Delvaux wana pona koma ata kosukisa ata basonge ya suki nayebisi ye na kokoka te mpo nga na mosala mosusu ya kosala neti ya cable boye eza deja shida. Tala shida tante nga nazwela ngo na opération zela. Betaka nde tobetaka te, betaka nde tobetaka. Otikali tanga bamètre onso ya combien ka nde tosalaka kitama o mwa makolo moke ozomona wana wana mètre te. Nasepeli nazwi mwa temps lelo ovandi tosolola mpo namoni ekoya mikolo vraiment yaya motu mpenza nde mati makasi nayebi te namoni mpenza ochange makasi oyeba noso horaire na yo te ke oyaka na ndako avant ke fo lia te nyonso tono nayebi te so ozosalela yango na restaurant na oyeba na nga te donc ekomi ngai nde nawe ngai nde fo nazelaka yo kaka ti heure nyonso yo koya. Mais mosala te. Ah donc mosala yango namoni kuna makambo echange. Echange te, makambo ezotambolaka ndenge ezalaka kaka, echange te, echange na ndenge. Ngai nde naboye nakóma ntina kolala na kiti likolo nazela ozoya mpe te donc ngai naza na ngai na tan kaka ke nazelaka yo mpoza mobali na ngai mobali yango amonanaka na ye lisu te tokomaka na ntongo presse presse boye presse presse boye ok en tout cas naosepela na comportement wana te. Nalobi likambo ya temps nayebisaki yo deja likambo ya ngonga na biso na mosala ngonga kosilisa ebandaka bien mais heure ya kosilisa eyebanaka lisusu te. Wana fo vanda ocomprendre heure ya kosilisa so navandaki na ndako awa o o o o parce que nga wana na bandi ekomeli nga likambo ya temps donc na expliqué yo combien de fois ocomprendre que non kozonga na nga nayebaka ngonga ya kozonga te ezela nga difficile. Sala effort papa, sala effort mpo nga nde nawe na kobanda kotala te yo yaka ba heure oyo ozoya wana mpo heure yango so ya koya eza esu te seke yo obanda oyaka 2 heures na ndako boye na betelo maboko. Question eza ya 2 heures te, question eza ya ngonga ya mosala ti naluka nazonga boye nayebi te peut-être soki eza keno nazwi moyen de transport o actuellement naza motuka oyo eza te naza nango nabimaki nakei na ye nazongi motuka oyo esala na ngai nini eza motuka mosala bachauffeur mpe kilikili hier mo baza mpe na baoccupation na bango sikoyo yebisa ngai. Oyo ngai naobetela nde sete eza ke komaka na ndako avant eya te kolalisa ngai na kiti kaka mpo nazelaka ngai nabeti tole kaka ke ekomaka avant okoki mpo ngai naza kizengi na yo te yo kuna ozotambola tambola na ngai na ye nafandi nalaleli yo kaka a nzala yo kuna kote otambolaki ole otondi a naza mpo toloba makambo serie nakolia te so na ozongi te yoyebi yango banda nde obima ntongo bongo so na ozongi te naoza na kimia te ta mosu oyebi te kolia eleka libala na elengi na ndeni nakangaka bamoyo moto oyebisaka ngai te. Wana ezala na ambiance mosusu mais na ambiance oyo okoma omemela yango ekoma mabe ngai na bando ozela oyo mpo tolia yebaki efo ozala na horaire wana na motu naa kuna makambo ebele oyebisa yo nde naa boye kuna ndako ya biloko eza te biloko olia eza te ata o mai eza te nakomosomba ya moko moko libanda enga mo mpe naa na baposa nasomba mwa bagarantie na ngai ya oyo nasepeli nango na bamaison efungwami fungwami oyo nasomba mwa bagarantie na ngai naye na mposa tosolola yango sikoyo nyonso tu wana. Nalobi ya nga nalalaka libanda et puis nazokamwa makambo oyo tozobeta sikoyo nde ovandi oyebisanga keno biloko ezangi na ndako ya provision na temps nyonso ezaki tozalaka awa sikoyo eza nini sikoyo ngai fo nakota na kati ya cuisine mpo nakende koverifie ti nakota kuna namona na kati ya valise na biloko boye ezangi. Boyo moko omona te ke oyaka kaka ba 1 heure ba 2 heures na 1 heure 2 heures wana sikoyo na bando olamusa o papa e talanga eloko boye eza te tala biloko ya kolia eza te tala mai eza te tala omona te ke eza na sens te yango nasepeli lelo tozwi temps nayebisa o. Nga fo nake mona ata mama nasombela ba bijoux efini wana. Fo namona ye mpo nasomba na changer ba argent na nga. Donc na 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 temps wana mais mbongo eza te. Fo sala makasi opesa nga ba mbongo nake esala ba makambo wana nyonso. Nakoyebisa yo, omoni soki tozosolola, nalembi bavoko oyo eza kaka ke non, une heure, 2 heures, une heure, 2 heures. Yango eza nini yango? Tokobeta masolo mosusu te, kaka une heure, 2 heures, une heure, 2 heures. Soki odimine kaka to na yo mpe ya koya, oyoka une heure, 2 heures elonga nango te, eumela te. Nakotala kasi. Ça va, nga mpe naza sikoyo nde toya boye. Sala makasi osalanga te molomo mpo nga nake oluka moyen nasomba biloko wana. Bandaka lovandaki awa, ozwa mbringa kaka na ba une heure, 2 heures, une heure, 2 heures. Navandi wana, kolia te vraiment. Leo na profite, toliana no ya kotalana te yaya, toliana ya kotalana mpo toliani te ya kotalana mpo oyo 2 heures eleki. Loko olingi vocal akeseke mikolo okokitisa mwa 18. Libala eleki, kolia eleki, libala na elengi. Ma eza makambo kaka yo moko obetaka. Yelanga na biloko nalia. Ça va, nataka so oyo na eza wana mpo yebaki nofo pesanga nde. Yelanga na biloko nalia, s'il te plaît. Ta mobali oyo bakolia eleki libala, libala nde eleki kolia. Yo moko moto obetaka yango. Lelo ekomi keno nani Ines akoma kokimaka ngai. Eza yo tilis, eza yo tilis. Yobi mbula nalingai na Ines, soki Ines tokoma ta ba 15 et demi te. Oloba mpe 15 ans comme ça, c'est gênant te. Egene ngai tolingaki toyaba na mike, tozokola. Est ce que vie esili? Wana soni te. Tilisi, tala yo maseki na yo te. Bongani alinga maseki na yo. Tilisi, namona wana olakisa Ines nzela mabe, Tilisi. Nalakisa Ines nzela mabe na ndeni? Yoyebi ndenge ninga nasalaka, nakomi koluka ene moko okei bomoni place moko courant, singa okati courant kaka mpo oluka mwa mbongo. Ines, oyebi ndenge nasalaka mpo nalesa yo. Te, ma chère, tika nga mona sisa na Ramses. Osisa nanga nini? Yi, oya eloko te, Ramses, oya eloko te. Ti ovandi wana nde ovandi wana, Ramses, oya eloko te. Na modele olati wana, yo kolongwa ti place owuti wana, oya ota mwasi na modele wana, Ramses, na lipapa na makolo, na bodi esi ekomi soki bodi oyo olatela kola, soki patakutu, soki marche longue, la mola tia likolo na oyeba. Yango wana esimba nzoto na ngai. Ata na soni. Eza ya taille, yango nalinga yango mingi mposo nalati, naza à l'aise. Baninga badefaka te mpe baninga te olata ata osala ata semblant oyo mpo mwasi obima propre na modele oyo, Ramses. Bodi esi ebimi, soki singlet esi ebimi na bodi, etikali ta ekoyi lokwa buka mapeka. Bato belebaka na singlet, yango nalakisa bango na singlet. Ya nini ya pembe komi kaki, Ramses? Aza na mpasi na singlet. Osila réserve te, papa. Réserve nini? Moto ati oteki eza ye. Tete nini? Ninga na mwa moki. Mpona pesela ye. Opesaka na eloko nini, Ramses? Yo mpe nde ofandi, opesaka na eloko nini? Yo yeba ata prix ya gilette ya kosomba, boke kata suki na coin, basalon ekoma moins cher. Mibali bango bakoki kata suki na basalon, ekoma moins cher. Yo olingi ka bapetit ya quartier bakata ko suki ya ofele, olingi ka nyonso ya ofele, boni? Mais naza fille ya quartier. Na soni, aloba bebi aza fille ya quartier. Ozoka mpe soni te, papa. Soni na ndenge nini? Osepeze no, eza nini yango? Ines, mobali ya boye pene kosimba te, yaya. Kanda ofongoli misu, camarade nanga, fongola misu ntina suka mpo mobali ya boye kosimba te, yaya. Osepeze mpe te, papa, eza nini? Bambula ebele alekiseli ngai, nga dokinge atika nga. Eza nini? Bambula tofandi, ngai na ye atika nga. Ngano na alexe moninga bamvula. Yo nani alexe moninga bambula? Te, ngai nana bando osala moninga bazuwa, tana olinga basi mosusu, nana nosa zuwa. Oyo alinga mwasi liboso ezalaka na yo te. Nga nalinga yo. Nalingaka wana, ndimi yo ti pendant 15 et demi azoloba ngai te na supporter yango. Mais nga nalinga mwasi mosusu te, kaka yo. So moninga na mwasi mona te pembeni na ye, ba nyonso na olekisi nga temps olotinga, nalinga bango. Okozala mpe na te olinga te pendant 15 oyo olekisi yo, olinga po ani? Oh, Ramses, boni boto kola kotola mikolo. Olinga mwasi mosusu te, Ramses, po owana eloko. Tika triso, tika kutu, tika po oluka komisanga rebelle, tika. Rebelle osala ndako na Tika. Na ndako ya nani, Ramses? Rebelle, rebelle, n'importe quoi. Na ndako ya nani? Gaillard zéro zanga yo kosalaki rébellion awa. Tris, yo nasombela tali bamomba te. Ya nini? Outa université boye, bolela boye, nasombeli bino bajus na lipa mwamba o nuko nanga. Ja 500 na lipa mwamba 400 francs, lipa 200 na mwamba ya 200 ezali 400 francs, ezali 900 francs. Yango obetelanga tolo. Tala basi basala mibali calcul. Tala basi basala mibali calcul. Soni makasi, papa. Tokoma na tala batakos elo te, yaya. Nana biso soni oyo aosala eza soni te, kanga nde soni. Ines, Ramses okabwe na 15 ango. Ma chère, en tout cas na regretté, fongolaka misu, camarade nanga. Et puis jour mosusu nakuta bino na coin ya nini, ya côté ya kokita kalo nona, côté ya milushi ezalaka, nakuta bino bozopona batombola, nasombela bino te. So pa mama mati wana, nasombela bino te. Oh mama tete, oh mama tete, kaka ya solde wana mpe ozobeta to losombelaka. Mais solde ezalaki mbongo. Ya solde. Ezalaki mbongo. Wana eloko te, Ramses. Ozoluka kozwa. Nazwa eloko te. Tilis ozoluka okozwa. Eh, nazwa eloko te. Na bakanda mboka oyo misala tozwa ntango bosakana na biso. Eh, yo olingaka olingaka koavanse na nde mosusu tozelaka nde nini bapesa yo mosala na biro okozela kolemba. Tilis so bameki ko aboyi nga oyo ekoya na vi na ye na ntango alekisela nga. Oza nani? Ramses osani. Mwana olekisela fo okela yango soni. Nga na yo na alekisela moninga te. Yo. Nga alekisela yo te par rapport à quoi? Eh. Tala nga linga petit chéri na nga mosusu aboni boye ko Ramses bon toza mikolo ti bon toke midi 14 heures te hein pesa nga 320 $ siko ya nini nakofuta na classe ba frais académique na nango oh nga nakomisaki université pesa nga 300 nga na bali yo te nakomisi Mon cher, oyebi ke tokutana na bapeti wana étudiante wana. Rendez-vous eza ya lelo te. T'en fais pas, bisika ezali ngai nakolakisa yo te. Mon cher, nga aza nanga libre, nga madame aza te, aza na voyage, mais yo faut oyeba place noko okutana parce que nga madame aza te, yo nde moto oza na problème na madame awa, faut oyeba ndenge ya koluka place ya rendez-vous ya bien ezaki ya komaka te. Aza professionnel na makambo wana, oyebi ke vatidipeti wana aza mystique. Kombo nini? Oh, vatidipeti. Mon cher, vive biso boma. Ah, tika. Tala ndenge akomisi ngai. Vraiment ba body, ba chapeau, yo ebenga na ba tenue. Non, yango nde nalingi na mitu na ngabi, ah, yango tato atiki ba tenue de ville akomi kaka ba body, ba chapeau. Nayebisi yo totika situation ya babaka mvonda wana. Ah, ba vatidipeti on est danger. Ezolekela nga. Ezolekela elekela. Bolingo eza nyongo po ekoma na ntango mon frère ekoma na ntango boye ekomi bato makasi otambola na bango mpo na sécurité. Ngai nakufi na ngai vatidi peti wana nayebi soki taille de guêpe moto akokufa te. Mais oyebi ke surtout peti wana nayebi soki utilise ah mon cher tika otimbeli ye moni oza ondima nga te mon cher te omoni yo nga na ndima ngo na nsima omoni nde aza nazotambola na deux personnes bato moko ya makasi nayebisi yo ombana shako na bana cité pumbu wana nazoyebisi yo naorenie na bango parce que mpona nini moindre erreur kaka gafe bango baza wana. Donc mon cher, keba na baétudiant na baétudiante. Bon, ça va, nga alingi tokutana oloba na yo place namoni ya bien te na oh, yo ozala l'aise omoni ntango tokobenganaka yo omoni ntango okosa prête oza déjà prêt to ndenge nini? Nga azalaka déjà prêt. Makasi. Natalaka yo yo na baboli na bachapeau nde eh pardon, parce que madame azosupporte biloko ye ndenge Ah, mon cher, tika tika biloko ya pampamba. Nayebisi yo ke bavoko moko ezobima bajour oyo 1 heure 2 heures 1 heure 2 heures donc matoi ekomi ya kokangama 1 heure 2 heures. Mon cher, faut yeba, hein? Kolinga te mpe ke osala biloko moko erevesaka esalaka boye ke yo ndoku na banzela ya te kitoko te. Koyebisa ngai na kosala nini? Koso ezaki na memami nakomi ti ba heure wana yo oyebi nakendaka esika mosusu ya mabe te, nazaka esika wana. Protege nanu ye, omoni soki olinga na baida mabe te, comprendre heure moko fo oyebaka ndenge nakoki kozonga mwa heure ya bien po obomaka mpe bendis quand même. Oui, ndis okoyebisa ngai ndis bango nyonso basi te na oyo kuna na oyo aza bango nyonso kaka basi te. Mon cher, mais ozoluka guerre, oyebi ke mwasi ya ndako asimba bongo ya mobali. Akosimba bongo ya libanda nde akosimba bongo ya mbwa. Yo komi mystique. Balesi yo nini? Me nayebi so bango nyonso basi ezala ya libanda. Bapeti wana bana bana mystique. Nayebi so taille de guêpe. Omemami boye. Wana vatidi petite. Tala, fozala conseil ya bien lokola ba Jean Paul Ata bapréfet wana, comprendre ozala na baconseiller ya bien, ozala bien. Nga na conseiller na yo ya liboso. Mais conseiller na ngai Saint Esprit, mon cher, Saint Esprit ngai naza africain te. Po nalobi yo moni africain azalaka na mwasi moko te. Wana eza mindele nde bamemeli bino, ezaki dossier oyo ezaki ya ndenge ozomona wana ke non boye na boye baeglise oyeli bino. Afrika azala na mwasi moko te. Biso meme na bavillage na biso traditionnel ezala okomona mokonzi aza wana aza na basheri na ye. Mon cher, yo wana biso eloko moko eza très important, naboyi te olinga, mais mwasi ya ndako okotrahir yo mpe bomoi na yo esili. Bon, nayebi te so ozolinga obanda explike nga nini. Tobetaka oyo tobeti, tosalaka rendez-vous, mon cher. Ah oui, après tozala baparent na yo. Oh, boye non nabali yo te. Et puis na biso tozela oyoka ti 120 $ zela mikolo oyo naluka ba bakote 120 te, 320. Ata 320 yo ozelaka malemi malemi. Naloba ata 320. Omoni yango 3200. Bongo eza nde nini? Ngai naluka ba coin oyo kote courant eza mabe na kati na kati kongola mbongo na kokisa mbongo wana. Na temps oyo ebele ngai nafanda oyo nalinga mwasi mosusu yo biko mpo omona mwasi obimisa oloba komo jete moni nde esalaka mpasi. Omona yango mpasi mpo oza na eloko te Ramses. Oyebi basaki sasa na eloko Ramses atia kabelo na mutu te, alata babagi bachanete na ye te, afanda na mutu lokola yo. Bakufa yango bolata. Wane na mbongo akosombela mwasi te, yango banga biloko te. Fo longola eloko tia na mutu no wana. Ngai ezalaka bie bakangi mo étoile na yo. Nayeso kutunga kutu nalinga biloko te. Ngai na authentique, na authentique. Hein? Ndenge okuta ba authenticité, donc batia mo étoile na yo. Mwasi kitoko. Olobi nini? Omoni nga mwana lycée. Ramses na na terre ba étoile te, na mikila cheval ezala lisu te. Oki nakoma universitaire. Oyo eza makambo nini nini boni boye ko Ramses tozala bato te. Te, po toza banyama nde tofandi. Ba oyo baoki osala ba coup de main banini banini baa bato te. Ye faut so dépendaka na basima ya poche ya bato. Ba aide maso boni boye ko. Boni boye. Ines, nosali kamona Kinshasa awa otikala ondima te. Kinshasa eningani. Nayebi bino vérité. Na basinga courant ka okendaka kokata. Likolo bolingo na nga nazobisa bino. Ezali courant ekokanga yo. Tala. Nga naza na esprit ya soda. Soda basakanaka na mwasi na ye te na mbongo na ye. Nayebisa bino vérité. Yo na mwasi mwana mbongo te Ramses. Tilis naloba na yo te, kanga mbanga na yo. Kokangisanga mbanga loyenge te. Tilis mwasi na nga soko misa yo. Na nga Ramses. Oyo ni loko to ninga bolingo bolingo. Ete bolingo tambola na mbongo. Ça va. Na publier na mikolo oyo naluka ba master ba publier pena ba photo pena ke nga na Ines mwasi na mobali ba publier ba publier ba publier. Après na bete eloko moko kaka ke non ndenge Nzambe akela ngai. Olingo koma nani? Eh, na bete sikoyo na après natiki pena eloko moko ndenge Nzambe akela ngai natiki yango pena. Eh, okanisi osala ni film ya porno ti. Okomisambwisa nde yo moko. Bato mbala moko eh mobali ya Ines. Mobali ya Ines. Nde solo po bangisa bato. Eh, wana yo yoka soni. Mais osala nde publicité na ngai, marketing na ngai. Poto ba mwa niveau ya travail. Mbala mwa nazwi ba pop nazwi ba jende ebele ti. Nana ayoka soni to nana osouffrir yo to ngai. Tala, nayi nakei na ngai mpona na cope na ngai sere na ngai abengaki nga atinda nga ntango mosusu nasombeli mwa eloko moko boye nakoma quelque chose.